Vladimir Poutine asakoli ete mampinga ma Russie mabandi misala mya kobatela batomboki balingi bokabwani na est ya Ukraine. Mampinga ma Russie masakoli ete masi mabebisi système ya défense anti-aérienne to makoki ma Ukraine ya kobatela likolo mpe mabebisi ba base aérienne ya Ukraine. Mbulamatari ya ekolo Congo demokratike esakoli ete ezali koluka kobatela bana ba yango baye bazwami na Ukraine. Likita lyoko lisalami lelo na ministère ya mambi ya bapaya mpo na yango. Bayekoli mingi ya RDC bazalaka na kelasi ya likolo na Ukraine kasi motango na bango moyebani te. Antonio Guterres asengi bolongwi na lombango ya mampinga ma Russie na ndelo na Ukraine na likita linene ya ONU. Ntoma ya Amerika Linda Thomas-Greenfield nde akebisi ete bitumba bitinda koleka bato 5,000,000 kokima. Ceni epusi maponami ma bakambi ya bituka 14 le 6 mai. Ceni ebongoli linaka lya yango kolanda ndingisa ya kozwa misolo ya mokano ya Banque centrale ya Congo.